très heureuse de retrouver ce Subino Nyon sur le Quel Boule Magazine. On a vendredi à l'élotique et qui m'a colonzambe et où m'a kati na mabota na bino. Si kato fungo la édition, un peu qu'on a l'élo na atelier de conception, il y a bas support, il y a sensibilisation, au yoseni, à outiko sala, tous les détails et éléments au yo. Qu'on concevoir ba outil pe ko élaborer ba message ou ko za véhiculé na couche nyonso ya population pendant période électorale débit ya atelier ou za la ki lancé jeudi 8 septembre ou na Kinshasa et pa ya deuxième vice-président ya CENI Didi Manara Linga pona kolobela conception ya ba support ya sensibilisation pendant 3 jours mokoka ba participants ya atelier oyo bako satele mingi mingi na oyo tele conception pe élaboration ya ba outil pe ba message oyo ekotambusa ensemble ya population pendant période électorale. Atelier oyo ezali beaucoup plus pratique ezali suite ya ba travaux oyo esalamaka na Mbwela Lodge na Kisantu na province ya Congo Central ndenge deuxième vice-président ya CENI Didi Manara Linga communiqué. La commission électorale nationale indépendante se prépare à organiser la révision du fichier électoral. Pour promouvoir une participation qualitative des parties prenantes en général et des électeurs en particulier, chaque grande opération est en principe précédée par une campagne de sensibilisation. 2 mois après la promulgation de la loi électorale et à l'approche de l'opération de la révision du fichier électoral, il est nécessaire de s'atteler à la conception et à la production des supports et outils de sensibilisation. Une fois produits, ces outils devront être déployés dans les 26 secrétariats exécutifs provinciaux et dans les 179 antennes que compte la CENI pour servir durant la campagne de sensibilisation sur la loi électorale et la révision du fichier électoral qui doit commencer au moins 3 mois avant son lancement prévu en décembre 2022. Monsieur Didi Manara a insisté pour Nakolobake, communication ya CENI et qu'on tenir compte na mutualisation y a Institut National des Statistiques pe Office d'identification de la population. Kasi atelier oyo ezali ko vise ko produire na temps record ba efficience du travail ya qualité police ya outils de support oyo ko zala proposé pour la sensibilisation ya loi électorale et à la mieux comprise et qui Reine Elisabeth Oyo ya Royaume Zini auti koti kabiso bozo tain élément oyo. Sango ya mawa, sango ya liwa oyo eningisi mokili mobimba. Ezali disparition ya Reine Elisabeth ya Royaume Uni. Reine Elisabeth auti kotika mokili depuis jeudi 8 septembre na âge ya 96 ans. Après 70 ans ya règne na ye na Royaume Uni, la plus célèbre ya planète, Reine Elisabeth akufi na kati ya château écossais de Balmoral. Esengeli koyeba ke Reine Elisabeth abotama na Londres le 21 avril 1926 à pouvoir le 6 février 1952. Oyo ti le londenge atiki mokiliboye akufi héritière ya trône britannique a sali lelo 70 ans. Parcours na ye eleka normal durant règne na ye voire même tango ba principaux chefs d'état ba sanganaka azalaka parmi bango à chaque fois kaka toujours na même place. Ba leader ya ba principal ya puissance ya monde ba defilaka na 2011 ba kutanaka na ye solo zalaka toujours kitoko kutu basolo la kana Nelson Mandela azalaka ko benga ye à l'époque ma très chère Elisabeth po batika la ba ami pendant 22 ans. Règne ya Reine Elisabeth ezalaka marqué na ba rencontre ya ba grand nom ya mokili a visita ka pe pape na 12 président américain po selon ba discours na ye a consacré vie na ye toujours na service ya grande famille royale tika ete moli monaye epe manakimia. Ekei! Après mission de service naye lieutenant général Constant Ndima auti ko regagner mboka naye Nord Kivu bozo ba ditay ni lema oyo. Azade
retour na mboka na ye, le lieutenant général Constant Ndima, oyo auti kozala na mission de service na ville province ya Kinshasa. Akita kibongo na aéroport international ya Goma, jeudi 8 septembre oyo. Ayamba makiki toko epa ya gouvernement na ye mobimba, pena commissaire provincial ya la police nationale congolaise ya Nord Kivu, commissaire divisionnaire adjoint, bango nyonso bazala ki wana présent, pona koyamba numéro 1 Nord Kivu, oyo auti mission na ye na ville province ya Kinshasa, pona makambu etali ba réfugiés congolais, oyo bazala kana Uganda, boyo ka communication na ye. Nous avons notre hiérarchie. Quand nous allons à Kinshasa, c'est pour un besoin de travail, pour un besoin de rendre compte à la hiérarchie de nos compatriotes réfugiés qui sont de l'autre côté en Ouganda et désirent ces derniers temps de rentrer dans leur pays. Et tout ça, ça fait un tas de problèmes et que nous avons jugé bon. On a parlé à la hiérarchie pour des solutions idoines. Boyende ezalaka musala kitoko le général Constant Ndima. Eke na 500 francs ya pamba beta o gagné ba million ebele na winner loto. Winner.bet présente winner loto. Fini wana boso beta. Winner. Bonsoir à tous, extraordinaire, c'est l'adjectif qui correspond le mieux à notre tirage Winner Loto RDC. Vous étiez nombreux ce soir à jouer les Win 4 et Win 4 et double. Voici les numéros gagnants, les 40, les 12, les 16, mais aussi les 8. Quittons les Win 4 et Win 4 et double pour parler cette fois-ci de notre 198e tirage Winner Loto RDC avec à la clé un merveilleux jackpot de 112 972 000 francs congolais. Mais vous jouez aussi pour 1 milliard de francs congolais, c'est le super jackpot de la soirée. A vous donc de choisir que 5 bons numéros sur votre ticket et vous ajoutez à cela les numéros de la Super Bowl pour espérer gagner tout cet argent rien que pour vous. Alors si vous êtes prêts pour les tirages, bonne chance aussi pour la suite. Ceci c'est un tirage qui se déroule sous les vigilants d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Mesdames et messieurs, nous accueillons tout de suite ensemble avec vous le tout premier numéro des voix sorties de la sphère. Regardez, la boule bleue porte le numéro 32. On avance pour accueillir cette fois-ci les 18 comme notre deuxième numéro de la soirée. Regardez, les 9 complètent la liste, notre troisième numéro de la soirée. Vous pouvez déjà vérifier vos tickets, mesdames et messieurs, alors qu'on avance pour accueillir les 25. Les quatrièmes numéro. Regardez. Les 3. Les cinquièmes numéro de la soirée. Et enfin, ce numéro qu'il fallait impérativement trouver sur vos tickets, les 8, c'est le numéro de la Super Bowl. Eh bien, je récapitule. Si vos tickets fallait nécessairement trouver, les 32, les 18, les 9, les 25, les 3, mais aussi les 8, qui est donc notre numéro de la Super Bowl. Avez-vous trouvé cela depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations, c'est avec plaisir. Je vous retrouve très prochainement. C'est tout, excellente soirée chez vous. Au revoir. Quartier 17, ezali moko ya ba quartier na commune ya Mongafula, kuna ba vivarande nini bozo ba deten elema oyo ya Shadrack Balabébé. Awa tozali na quartier 17 na commune ya Mongafula, esika wapi ekipe ya Kelbull ekotaki pona kosala constat ya ba condition nini o population koto ba vivarande yango. Kasi pasi na pasi awa eloko zalakaka bien ezaka courant nyonso etikali mabe awa nzela malongo ezalaka te lisolo ya régie des okutu ekoma nango histoire anose ba hôpitau ezalaka te ba ekole waya kartie oyo mobimba ata wenze baza nango te donc bazali kovivre na bakondition ya pasi bokondima te bakonza mboka ye population ya kartie 17 na commune ya Mongafula bazali komituna soki basala bino nini baza na yombo libabe mpo bamerite nyonso oyo yango balobi pardon tala mawa nzambe cette fois-ci botala kala bango de façon ke bango mpe bavivre neti bato baza na capitale mpo boye eya normal ata moke te eya nini ke yo oui kopi ya diamant bato mingi bayokaka kaka bayebi te ndenge nini lekaka bozwa ba detail nelema oyo Kelbull asaeli bino. Tozali na chikapa esika tokuti ba papa ozali komona bango bazali ba crezer
Moussala basala kana carrière oyo, eza moussala ya diamant. Ba yango bala mukakatongo, ba yina carrière, ba ye koluka vina bango. Kasi moussala diamant, eza la kabongo, trois personnes de ba mizaka. Moutwa liboso, ba benga ke dépenseur. Ve dire moutwa yoko chambongo na ye, po na ko finance ke ba luka diamant. Moutwa mi bale za chef à chantier, oyo ache mabele na ye, ba ya koluka diamant na kata mabele na ye. Ba toa mi satu, eza ba papo wazali komona, kombo na bango ba kreze. Donc, ce qui dépensait aye, il faut foutre nan nous droit de val à épa ya ba kreser, a pesi bango $150, a pesi pe chef à chantier $150. Si mana yango, a zui bango en charge, ve dire, komelati, kolia ya ba kreser na moutou na ye. Na tongo déjà ba bandara na café ya mwindo ya bololoana, ce qui ba sisi komelango, ba ye kocha mouchanga na katia ba tami, karande bozali komona. Ba kiti na mai, ba bandi ko tamize, ba bandi ko beta mouchanga, ma banga ya mwindo o bozali komona, ba benga kayango, nye ya diamant, ve dire zo laksake, diamant pe robi mesika oyu. Kopa diama we zalaka kop moko litie lilie te, vedi soko tie logo te kopusa na te. Soko ki nzamba lale aki kote na bango, diame bimi, ba oke nango inde ti na comptoir, ba teki mbongo divize par de, yoka communication. Ba to babandi ko sala ka musala, ta to sali musala ba silisi, ba bengi ope depanseri yaka. Oye, otele to beti mchanga, ta to beti mchanga, après ça, yope o sali nini, o moni diama, toke to teki yo zwipe besh na yo depasser a zwipe besh nene de chantier a zwipe besh ba grezer ba zwipe besh na bango ndenge bazali boye bazali ko sala diamant artisanal ka simbonga diamant elinga mo loyenge po soko za nangote o banupe su babula bien soki na zwitu royo na osomba lupango soki na zwitu royo na otonga ndaku kasi soki o zwiango o komiko lo bakana chiluba falanse ki falanga ani donc mamba français a yo ka susté ambiance de bandi. E bongo ba krezer, tika na ebisabino, soko la zumbongo. Hey, ambiance, nabi balabala. Bawo mati na 13e bureau. Ekei! Kop ya buatu esala marandenge nini na village Ndindi na Chikapa abozo ba detay ni lema oya Samuel Lufukalabu. Toujours na kante article 15 pour na koluka masumidi kwanga ne sala ka ba jeune o bozali komona awa na village Njinji na Kasai ba sala bongo kopi ya botu ba sala kana system soki balamuki na tongo ba yaka awa mutuna botu na ye a kotelema 500 o matiso ozane logote soki ozali na koli okofuta bongo 1000 francs soki a charge bat batoni ndako banda koluka nkai akeya kati na ngamu susu soki bokomi kuna bokiti a charge lisu bat nga mwana pona okina bona ngamu mususu oyo kaka nengeza laka nyeso wana po permettre ye na pokwa akangisa mwa 50 100000 po a vivre ye na libota na ye mabuka na den nga balobaka oyo ezali exemple a suivre po kota ba jeune oyo bazape bilenge ba wepo kosala miance tobe ba koyo yiba tobe kosala kuluna me ba préférer na bango baluka mbongo na voie normal yango ba préférer kosala couple bango ya boîte boye ezo permettre bango na pokwa famille elie kitoko ba futi la peba na classe ba sala makamu nyoso o ba responsable ba salaka boende zalaka ke yo oui na cadre article 15 caméra quel bout mag écoute na kina jeune garçon o na kombo ya sebo ate ka ba boudin na komi na bumbu bozo ba detail kopie ko tambu sa budende musala sala ka jeune garçon bozali komona babenga ka esebo courage na ndenga kosakana te tongo deja toza 7h du matin sebo bien ba cantine ya budende maboko kope bandi akota kana commune ya bumbu peselembao azobelela bana na mapangu bazobi manambongo na maboko bazowelela pona ko yako somba kope zo continue yewana ayena nganda carrière ba yaya ba pesi mbongo akateli bango budende asimi nzela leki azala kana succès na ndenga kosakana te po batu mingi ba prefera ka budende oya te kaka neti mwana oyo budin de jetondie na munoko azota funa azoyo ka sebe na ndenga kosakana te kasi sebo soka zotambusa er moko akoma ka kwanime ayembisa kabana po azamem na bakri oyo tangwa ganga ka yango bana deja ba maîtrisa yo ka ambiance ndenge le kaka Zumane moke.
Jeune lokola ba jeune nyoso ayebi ko lukambongo atia soni mupanzi sebo azangite ko pesa conseil na ba jeune no baso continuer ko reveti lelo. Ona senga baya ebele me bibelo biso ko zangi senga. Soko zana ngote luka na motoki na yo okoswa. Misale za ebele ya usala. Fo créer ou créer mo eloko mo bozo teka et ça la bien. En tout cas boyende zalaka mabende koyiba kasi soki oluki okozwa lokola bande ko nyonso boyende zalaka ekei misala ya boulevard Luemba na commune ya Njili eza abandonné population balili. Babenga kayango boulevard Luemba nzelo bozali komona ezali parmi banzela ya commune Njili ebandi bongo na wenze ya 7 na quartier 7 pe kei kotutana na quartier 6 na banele ki ba autorité ya gouvernement central vedi par l'entremise ya premier ministre Kalamata Tamponyo babongisaka nzela o ezaka kitoko ebanda ko permettre population kotambola na kimia kasi banda nzela yango ebeba ebeba bane na bane babongisaka ngo lisusuti tala yango ndenge koma donc kani voku du kolobate salite na nenga kosakana te mai ya solo ba bidon na kati soki opusani ozoe ba bandi ya le bandi ya retour te po ba memi mamoto to pe ba mituka bazozo banzira ngunenga balingi pona okima mabulu liboso kutu ya entre ya commune ya Njili botala bino moko zelo makasi na kata kanivo ezipa zipa de jese ezipa ma ata kutu o salongo ya komini nenge sale maka liboso liboso awa eza rajuste papa burumestre akangana ye maboku kote bomoni mwa ba pelouse mwa soin boye eza lipona bandi kwa snel lokola basala kana direction na bango awa ndi bazoka soin muke muke ya kubungisa awa me kote mususu mapapa donc population ya komini Njili bazo komprende te bazo mituna bazo ye bati eske na projet ya kubungisa banzela topé à zéro trou. Boulevard Oluemba, ezana kati yo, to ezana kati te. To ifeza karaboye, etika la karaboye, nzela moko ya soni, nzela moko zo pesa pasi, surtout ba memituka, bazo boma ba mortisère na bango na nzela oyo, pona ka ko aider population ko comme ça bango na ba destination na bango. To kosenga bakambi ya gouvernement central na gouvernement provincial, ba tala nanu likambo ya boulevard Oluemba oyo vraiment s'il vous plaît. Bozo betango kara, pobole kara awa te o to benene nini. Ah, ya nini? Mama yo mutu olingaka kobota na ba condition moko ya malamu kende kaka na TVC medical nde kuna okobota net na mikili ya poto. Tika na fongola yoke na Kinshasa, hôpital ezase moko ou ezali correspondre na ba norme internationale hôpital ango yango yo. TVC medical na ko répondre na souci ya ba congolais pe ko silisa makambo etali ko kenda ko bota libanda venir à l'étranger po visa e koma compliqué nde a cheli bino maternité moderne veut dire na ba matériel na condition kaka ya mikili ya poto œuvre ya docteur Benjamin Tatete na madame Violette Tatete oyo balongoli Belgique na poto ba ye nango na ngiringiri. Ba service nyonso ezali bongo na maternité, ba médecin qualifié po na kolandela, ba anda na zemi, prise en charge ti mukolo mwana kobotama, ba cheke mwana, ba garde a bonne santé. Na TVC médical, soki mama aboti, bilo kwa libande kota kate, po ba zali na restaurant, na ba service nyonso, po na kope sa bilo kwa kolia. Tala bino moko, na ba condition ya kitoko, ba chambre VIP, ba chambre bien équipée, na ba matériel s'il vous plaît. Bo tuninga ipri, TVC médical e Bukimbongo, na 200 000 francs congolais a pamba, oboti na TVC médical, kakandeti, oboti na mikili ya poto. Désormais, banda lelo, ma kamoko bota l'étranger sili, po TVC médical est là. Na kenge numéro 77, commune Yangiringiri, Ozamo Bimba. TVC médical, couple tatete, oyo, ezali bolingo ya mboka. Ekeyo! Oui! Na commune Njili, la police est présentée bakulu na devant ba parents na bango ba détail. Suite ya insécurité, kote mingi mingi na changu. Awa na komini ya Njili, nde ezalaka mingi mingi, esika distrike ezalaka, na esika polisi ya pembeni ya proximité, surtout mingi mingi mbata,
ezalaka. Babo tie belo ba tchaka tembe soki bakangi bana na bango. Oh mwana nga za kunula te. Oh papa mwana ngai natindeke pa noko to natindeke na pharmacie sumba kisi nde bakangi. Mukolo wana la police lobi bon to collecte ba parents misale obana na bango basalaka. Bangomomona na misu. Tongo na la police ya mbata na quartier 1 ozali escadron mobile ya Tchangu. Major Remy Kanza Malalez abimisi ba prisonnier so libanda bobima. Abengi ba parents na bango ninge munka ba telemi boye. Mwana moko moko na kombo na ye. Papa so comprendre tena mama ba bengi mwana na kombo mboka me tangu mwana komi pembeni. Papa kombo na ya base za kanini? Tope kombo na ya kamba na bino ezaka nini? Yoka emoko ona zaka gouverneur. Hey! Population gangi. Batana na tolo boye tangu mwana longo elamba na libumu. Monsieur gouverneur donc a moninga gentil ngobila ndenga zabo ikokamwa. Nyoso ba défilé ata moko te parana e a retrouva ki normal po bana nyoso basi babe bande batanda miboyi. Yango e pesikanda na major Remy Kanza Malalez ya kozwa décision boye ke mwana nyoso kozala mine bakanye na kuluna ba okangana ba boti ne batalibozo po mine est impossible. Ako makuluna sadike, education de base, azozo ya ngote. Ah! Mokonti ya la police, decision bosui, ya buluo, e kafelato angenga, eza malamu mingi po. Bano, esi ba mesana na kanya makasi isi. Soka zo taba, ningane ba ozo mbongo na TV, ye pa mwaka na kata, pa matanga vyo na kindi, ponga pene zora salaire. Ya normalite, eza nini yango vwema? Hey! Ba etidian ya ISC ba tombo ki pe ba sengi depart ya DG na bango po na ba frère académique eza ya kumata Jules Tumba pesa ba détail. Toko kende te toko lalawa babo mabiso fachi beton yoka. Ezali real ball ya ba étudiant ya ISC oyo bazali kosenga départ ya DG professeur Emile Ngoy Kasongo ba étudiant ya faculté ya fiscalité na licence vacation soir ba yaka kakour boye bakuti communiquer affiché na valve ba kei kotanga communiquer ba frais académique oyo solde na yango ezali le double ya ba compte oyo ba futaki ba trouver yango anormal. Komite ya ba étudiant ba sangani ba kei komona DG Emile Ngoy Kasongo po na koyeba problème nini ezali à la base ya os ya ba frais académique na bango déjà ebisi bango allez voir les communiqués officiels o ezali affiché na valve ba étudiant ba moni moyen te ba lobi ba kokota na ba auditoire te ba ko assister na cour te soki solution monani te na problème ya ba frais. Oye mati, yango babimi an balobino, likambuna bango, ifoka ka fachi beton kota yango. Arrêté ministériel oye bimaka mikoleleki, oye peki saka, vente ya basila bis, na ba institut supérieur to na ba université nyoso, awa na République démocratique du Congo, mekote ISC, on dirait ba respecta na bango yango te, poti lelo, silabis ezo continue toujours kote kama. Mais on dirait ba changeant ora kombo, ba longoli ango silabis, ba romo ben ango livre. Professeur na professeur azo teka na nenge na ye. Misusu $40, misusu $50, misusu ezo teka ma na $80. Nyoso oyo, ba etidia ba lobi non, jamais ba koyiko continue na vie ya boye. Nous sommes en train de revendiquer cette augmentation surprise de frais académiques au niveau du fait. Ça se fait pas dans des établissements publics. En fait, nous sommes en train de revendiquer, de dire aux ministres, de dire aux autorités compétentes de l'ISC, de revoir un peu. Papa DG, professeur Emile Ngoy Kasongo, ba étudiant, ba commis à niveau, ba senga retour y ancien DG na bango bangala, azonga, poyo, ba baye na bango yo. Ba lobi au commissaire li bango via ba étudiant cher na ndenge rosarana te ba sengi kaka okende na yo otiki la bango ISC na bango po ba continuer ba étude na bango calmement po façon tozo kende ba frais académique et comme on fout ma le triple na prio ba banda fout ali boso et anormal tin et ke Jafar Amani ya bengi bino nyonso ba tobeta ki develoterie boya kota la ba resultat na bino soki o gagné prise en charge eza assuré. Le cybercafé Jafar n'a pas confirmé que
année oyo develoteri ezali eza confirmé que ezali ekobana na mois d'octobre début octobre develoteri d'être au fond la ba bureau na biso pona boya kobeta DV et ozala ouvert pona mutu nyonso to oyo akoki kobeta DV et en plus mbula oyo toza na bonne nouvelle ezali nini département des États-Unis a oti kolongo la condition oyo ezala ki ya passeport ya ngomoni biso pe cyber café Jafar toye ko pesa bino nouvelle tour oyo kobeta DV ezo senga lisusu passeport T na $5 oyo obeti DV na yo o gagné et puis cyber na biso ko tiela yo prise en charge bino bato oyo bozana ba problème bozana ba difficulté yaka kobeta DV ta ozana mbongo te ceux qui ont gagné cyber café Jafar et Rosoyo en charge pour la cyber na biso boya kobeta DV na cyber oyo ezalaka na bon marché oyo esali lelo 22 ans tozawana na avenue Flambeau croisement titre foncier juste à Penea Robank pour mon na cyber café Jafar oyo esali 22 ans ezawana tokoyamba bino pour na bana ya chango selenjili masina cyber na bino ezawana na restaurant DFC en face ya eucalyptus cyber wana ezawana pour na koyamba bino. Et puis, il y a une victoire dans l'immeuble de PDG Mayalos. Donc, Wana Cyber Café Jafar est présent pour la banque du secteur Wana Nyonso. Il y a sanité pour la banque de Gonabiso, Mongafula, Ngaliema, na Gombe, Wana na Kitambo, na Kitambo Magasin, Tokangamina Shop Vodacom, Cyber Café Jafar Ezali. Et sans oublier na Brazzaville, bana Brazzaville, tobo sana binote cyber na bino ezawana, le seul et l'unique cyber au toza na mona Brazzaville, toza bongo na rue Basundi numéro 39 bis sur croisement de la Paix. Pour mon Cyber Café Jafar en diagonale ya mairie ya Mungali. Juste sur toza na mairie ya Mungali en diagonale nango au commun à Cyber Café Jafar. Na territoire ya Lukala kuna na Congo central na quartier Kasavubu bakuti mutu ya kokufa. Eh pesi pasi baye kokuta bongo papa wa bozali komona kombo na ye papa André Ntsimba Lusala. Asala kabongo bitanti la vedir akina okata babilanga na ye na mboka ala muka kintongo ala kipa ba voisin ke na ke zamba ko kenda kenda ikuna na ideke akina okata bongo zamba mbila ka ndenge zalaka asala masanga mbila ako makuna asali crise kasi lokola zalaki ye moko muto ko mimasango o asekuririe azate nde kwa bundana bundana na pasa liwati liwa ezuye akufi boye tellement na village balukie 2 jours 3 jours azomona na te nde ba memaki sango epa ya chef ya groupement tozali bongo na Lukala na quartier Kasavubu na boma s'il vous plaît ba bandi ko luka baluki baluki ba yoko kute awa na kata zamba deja papa mikufela kikala ba bengi ba sécuriste na présence ya chef ya regroupement nde ba longoli papa boye po ba kende ko tchewe na morgue sima ba kunda papa yoka communication. On doit pas aller à la forêt seul, on doit toujours être accompagné. Parce que ni tété, ceux qui vivaient avec lui à côté au village, qui ont constaté son absence pendant 2 jours, on ne saurait pas là où il a trouvé la mort. Donc il faut toujours être à 2 ou à 3 et savoir encadrer les amis. Il n'a pas été tué par quelqu'un, mais il a trouvé la mort circonstanciellement pendant qu'il faisait le travail lui-même en forêt. Tika molimo yankondo epe manakimia. Kasi na bandeko na biso oyo bakenda kabongo misala ya zamba esengeli soko lingo kende ozala na mutu po soki likameye mutu wana mimasango tande tilikambo koeli papa ezan likambo pasi ekei na village Njindi na Chikapa masanga mbila ezan impact na ndenga defoté bino mobolanda ba detail oyo. Ganda oyo bozali komona boye ezali sika population ya Chikapa bingi mingi oba fana kabona village Njinji na Kasai bayaka ne komela bazalaka soki bala mingi tongo pona ko chama ding nera ezalaka bamelaka masanga mbila na nenga defo te po kotoyo ezalaka na succès mutasalaka yango yeyo komona e Frank
yazaka na système soka la mingi na tongo eloko liboso ka ndeko matanzeta mbila amati likolo alandeli pona kozo matia ake ne kosala masanga mila ndeko zali komona awa ekiparate yezala mukolo yezala mwana masanga mbila bango nyoso ba milaka yo communication neti ba 7h wana tomata au bien 6h batu bavandi wana po ba edebiso eri msusu tomata na ba 15h tolongoli nano ya tongo toye nango awa na bar na biso to teki so evide tozongi susu na ba 15h a 16h tomati lususu réalité yango yo na village njinji na chikapa na kasai ndenge nini masanga mbila ezali komela mapo eza na impact ya kosakana te papa oye komela po na nini yake pana biso tomela toko kisande mokano nyoso yo ezali koselema na 4 article 15 po na koloka mwasumbi likwanga yo reva na yo kaka mutu nyoso bengaka evie likola matulu italio baninga baluka mbongwe na kopa masanga mbila ke yo oui ba roulage o basalaka na komi nyangale ma ba changer je ba tiki tracasserie ba komi na ba ona mbota lukasu ah general kasungu ta na likambo tracasserie ya ba roulage ndenge toyebaka ezalaka na ville Kinshasa ezali susu bongo te veut dire mundela changer je tunanga ekomi ndenge nini e comme système ya mbota likasu s'il vous plaît donc soki chauffeur ya moto azo ya na client bongi saka déjà mbota likasu na yo po ba roulage kotoyo bazozela madeswa bana neti awa tozali na pompage ba wewa ba message na bango déjà na ba roulage oyo maseba akomi kaka boye déjà entouré na déroulage bazo wela ye oh mutunanga oh palobi mutunanga ya mwasi abotoli mbala moko contact na sima ba pesi mbota likasu awa ndenge bozo mona bango boye mutuna we wana ye infraction ezala tote mbota likasu obligé mususu koto mupandi ba bendani azo négocier na montar a pesi mbongo a gagner temps déroulage oyo bakabwani veut dire yo checker mupandi ngape na kati na ngambu na keko cheke mpandi oyo bakale roulage oyo botala yekuta zo se plaindre a lobi na bandika siko na kote ya telo kote bola ndaction oyo en tout cas makambo boezo sala kitoko te papa général kasongo la ville est calme et sengeli kolandela ba roulage malamu ndenge ba changer système oyo ya mbota likasu et normal te ekei okanisi esili tintin c'est comme OK Moni lelo ningo zo kilo parce que cher lelo yom d'autre terre. Oui, je le monte. Dans mon zo tema liboso avec pas. Et moi bah juste fais ça. Mais quand on va ensemble. Ensemble. Non. Il faut ensemble. Ensemble. Donc so simi bible bon. Bangi matin liboso. Oui. Ensemble. Bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé dans le Seigneur. Merci pour la confiance et fidélité au Bozalango na magazine Nabino Kelbul Magana Bino Tokutani Mbala Sima. Ekei!